Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zulanda, Elengi à Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, n'a pas abonné, bah, fa, n'yosso, Elengi à Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, n'a pas parlé à Elengi à Combat Congolais TV vraiment. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ngisaote donc na koko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss mbote ba tata ba mama bandeko mbote ba rando na ba randonete mbote ba to balinga rando na ba oyu balinga rando te mbote ba jeune garçon na ba jeune fille mbote bana mike na ba bébé mbote ba Saint Anwarit, Saint Thérèse, Saint Ingrid, Kabon. Bande kounyonso, oyo ba wana koutinde la jel mongo. En tout cas, bozongi la koutinde la jel mongo. Bande kounyonso ya poto, oyo ba sari koubenga jel so. Bozongi la koubenga ka jel so. Bande kounyonso, oyo ba sari gina rando na jel so. Bolimbi sa jel so na minute yo. Parce que asana mokumba j'ai dit asaka kana mokumba te me j'ai dit azo passé mon mamoro oyo nano passaté banda ayana territoire Congo yali boso asana mokumba donc elingolo baboye moyen a travailler même on a site nemoro to pona nenyo mususu ezali moi passe parce que j'ai dit asana mokumba mokumba e komi moi monene. Bien sûr, azana mobali, mais faut que yeba, jeli so, ndako ya vandala, ezali ndako na ye, ezali ndako ya mobali te. Et puis, jeli so, ndenga zali wana, vina ye, mobali na ye, apesa ke mbongo, mais, ye moko pesu sa luka kambongo, po a complete, mwa na ye, eleka bien. Yango wana, ba oyo, ba zalagi na ye, toujours, na relation ya bien, na moma oyo, tango zo sala, eloko moko te, boluka moye bo continuer continuer le ba code parce que azali yabino azala moma moko o ezo singela azala toujours na contact na bino surtout na moma oyo jeli so azali neti azangi batayon elinkolo bani jeli so bana ayana ko azala toujours na mutu moko o ya sa plus fort plus tenacique ce qui est donc pour ça là moi nina makas bien sûr si quoi azali na camarade ne fivette mayemba azape na batune mosusu oyo biso to yebite mais na monde ya net na monde ya ba code na monde ya ba relation donc mbongwana relation makambwana nyonso e utakaga na net alors ye azana sitne ezana marche penzate donc batubele bakunduka moye babando kubunga malembe malembe yango na sengi na batu nyonso wana intile bobunga boluka moye bo continue kosunga ye peba oya barando nde batika barando bino nyonso bobandone rando na jelisho po jelisho ndenga za wana ye moko en tout cas azo vivre moma moko difficile parce que azana pui ya makasi te semaine ne ezo legali soso ki to kote nenge evana kolega sikoyo aza ko adapte kaka na model semaine eza kotambola to mwa eza kotambola kokita jeli so aya koya na Congo azala na Lupemba azala ki na mbongo ne bande kone na fek disi baza ko tindela ye e pui bande kone na Congo bayambaki ye bien pe azala ki na gloro langi na niveau ya net. Donc, ma porte est fungamaki vraiment ma casse. Mbongo ezalaki eloko pamba pona jel so. Mais, tango alongwana a komi pa ya Karine Mokonzi, basali ekip na bango wana jel so. En tout cas, ayokaki elengi
ya Congo elengi ya kin na ndenge moko ya kosakala te. Okende Karina kenda poto en tout cas batikala ki surprise comme banetike. Le ketu asali makas a s'en sortir. Jelso en tout cas ayebaki nanu ndenge a s'en sortir. Tresi Mbelenge a ideye a fongolie site Jelso a sepeli a s'en sortir. Mais ezalaki kaka ya quelques semaines. Na minikyo nazo sowa na bino donc Jelso ba contact ebele ezobenga Jelso soutien. Ba code azozwa le soutien. Na kanisa na Western Union kombo na kalate mbako bosa na yango. Loba mbongo euta na Afrique du Sud. Alors mobali ya Jelso azape muta mbongo te po akipe Jelso a 100% nengezala. Yango wana bino nyoso obozala batu naye na batu ya Karine en tout cas bo continue kosunga Jelso po eza vraiment nécessaire na moma oya sali boy. Parce que azana moma moko ya difficile donc azana moma moko ya passe azana moma moko oyo esengeli fo bosunga ye pe bozala pene pene naye. Pona batu arando en tout cas bocheka arando na Jelso bobosa na yango bino nyoso bokoma na pena ye to bozongisa relation kitoko na ye. Tout d'abord ye moko alobaki atiki deja rando alobaki oya koloba naye akolanda te parce que na condition oazali vi oyo azo vivre mikolo yo eza nango ya pasite eza vi normal oyo moto nyoso akoki ko vivre. Mais problème nezali ye tango yaki azalaki likolo tango komi na gloro langi amati lisusu likolo tango asangani na Karine Mokonzi akomi na mapata tango Karine Mokonzi akeyi atikalaki toujours na mapata. Mais tango Karine Mokonzi akoti pari apandi kokita na minito tozoloba Jelso azali na se donc par terre makolo eza na mabele ba code e komo sila yango wana akoka liboso nanu osala rando te parce que azana mokumba parce que azana kuite azana mutu moko te na mopanzi ne ya makasi mutu oyo azana ye Fivette Mayemba. Alors Fivette Mayemba azana puissance te na niveau net net gloro langi to neti Karine Mokonzi. Mwayepe azonga pa ya gloro langi ezate po gloro langi ako tikelai espace wanake. Me mwaye zali bino ba fanatiki ya Karine Mokonzi oyo bozalaki na relation na ye bo kontinye ko sunga ye bo kontinye ko tindelai ba kode bo kontinye ko benga ye bo kontinye ko zarana ye pona titanwa kubota azongela mosala na ye kitoko. Soka ko travaille comme journaliste comme chroniqueuse to comme nini ekozalaka bien mais na moment oyo en tout cas bokoki kotika Jelso te parce que bosepela na ye mbalebele tango azalaki na équipe nationale apesa bino bilengi pe bosepela na ye makasi yango wana en tout cas batu nyonso bozala ensemble na Jelso na moma oyo botika ete azokoma mama ya bana mibale likambo nazalaki nango ezali kaka wana eza vraiment mingi te nasukisi awa botika malamu cha. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengiakomba Congolaise TV. Bote bele partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zolanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiyama. Bonjour, je suis Elengi ya Komba, Congolais TV, vraiment. Je suis la chaîne qui est au fond. Je suis la personne qui est là, je suis là, je suis là, je suis là, bu ya boss na biso JP Kiyama nzamela ngai ba boss bazalia
ba boss ba zali. Eh, JP Kiyama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé, na mo boss JP Kiyama, wana na kozangisa ote. Donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama, boss des boss.